londa les fruits y a tricherie. Dès lors que balobi que église kimbanguiste monte memiye, bon moni que ba longoli élève monte memakiye et a triché. Aye binde ko fabriquer ba résultat. Ransar malonda wana za moto alokuta talaka ka elenge wana akota na unikine soka akota na senye za grâce à ba catholique. Justice. Peuple, on
basengi na bino pacifiquement pour respecter ma principe barrière et tout mes bandits les lots chrétiens nos chrétiens le peuple congolais va se libérer d'ici là. Malonda les fruits y a tricherie dès lors que balobi que église kimbanguiste monte mémie bon moni que ba longoli élève monte mémakie et la tricherie y a mi balé mabunda weli simbangu koleki seba enterrer ensemble alors que matière zala qui inscrit à l'ordre du jour de tricherie moussous dès lors que monte ali président ali base y a germe y a tricherie. Donc, FCC a kobongisa tricherie. Surtout que Malonda neki ba botoli biso Congo. Donc, il est grand temps to bere banguna ya Congo, ya Congo Congo. FCC ba leki sa boso ba Malonda te. Information yo pesi bande. Félix a perdu la boucle de Asimana, a perdu mana parti. Nazali Medar Kankolongo, président ya parti politique Congo en avant. Tous à la même morale to bere banguna ya Congo, Congo na bango FCC. Yes. Comment on a mangé Nani? FCC! FCC Kabila! Bato Kabila, pouvoir et à peuple, souveraineté à peuple,
négocier la couille à gaz lacrymogène, souveraineté à peuple, et qu'on a négocié la dictature et qu'on a quitté, mais souveraineté à peuple, et qu'on a négocié la deal Oyo Kabila à Sala, Nabatu à Kachete. Donc voilà, symbole Oyo, au monde de l'autre, le peuple a signé dans le Bima. Tozana Changu, Tozolongo Awa, dès que Jean-Pierre Bemba a commis, Tokéine Malembe, Kino, dans l'enseignement, et pas Iwapi a coupé sa message, n'a pas l'obéi, n'a pas l'obéi, n'a pas l'idée de penser à la Mouka Pambate, Bissot, Toliki Total, ça a été peuple, ou Azali Mokondi, Azali Kolo, y'a ben Sinyo Sotou, peuple, Azali Kolo, y'a Mibé Konyo Sotou, peuple, Azamoto Oyo, Yé, Léa Lukaka Kimia, y'a un gros monde, y'a un gros monde, on Donc, yango wana peuple, les lois ali déterminé, faut tel et melandeko Kabila. Marcho ezali à la moukate, ezali à peuple congolais. Toyo ki pe bandeko mosu bilenge a UDPS, Mwandambo, Bakotiawa. Problème ezali te. Parce que bilenge wana bazali na chômage te. Webi ke na 10e rue basenga bango ba CV. Tango bakoti si yango na ndako wana ya 10e rue a UDPS, na sima wapesi ba mama nguba. Bango ba yebaka te. Les lois qui basent au tambo les alli pour na bango les alli pour na peuple congolais. Toboy non seulement Malonda, mais toboy Motonion soya FCC. Onde ko Kabila kolinga ko imposer à la tête à Seni. Yango ana tolobi avant ba pona Mokambia Sika, to ba Kambia Sika Seni, il faut réforme la loi électorale. Merci beaucoup mon Mboka Steve qui voit ta kasi bo sengeli ko yebate. Na tango tozali koloba awa prophète politique Jean-Pierre Bemba o azali ko représenter la Mouka na ville province à Kinshasa, azami na ngambo ya changu na bandeko ebele, tozali ko zela bango esika e yepote longo na bango, toko ba kotambo na biso na ndenge ya kimya penza. Boso banga te pona moni ba policiers baza déployer ebele penza Steve qui voit. Policier azali ennemi à peuple te. Biso tolobaki toko tambola na ndenga kimia. O komona te mituke koleka a transfer koleka. Soki to ali ki bato mobulu meto pandi transcot. Est-ce que moni to pandi transcot a toza na station moni moto bato bako ya basombi carburant na bango batamboli. Biso tolobaki toko tambola na kimia. Moto na moto azana na masque na moni bandeko nyoso bazana na masque. Tozali na siffler. Toza ko siffle souka ndeko Kabila touro eko simba te toko bangelo ko te président Jean-Pierre Bemba lekiawa apesi biso mbote alobi nazo abandeko ya changu nazo ya toko za lisanga toko tambola ti na esplanade triomphale leader Jean-Pierre Bemba azali o ben moko ya ba leader o azali awa nde ako pesa message au nom ya présidium ya Lamuka donc toko bangelo ko te policier azali ennemi na biso te toza na posa policier azokate akufate mais bango pe a condition été batumbola ba congolais to bazali ko tambola pe pona bango Steve qui voit azali molobeli ya Lamuka kasa ko tambola ye makote bomoni awa na plateau na biso ya circonstance bande ko bazali bele bazali bana mboka to ko tuna bango makwa sima na mosusu to ye ba pona nini bazome na biso mwana mboka to tondi botondi na tondi botondi mama na biso mbote na yo mbote papa boni mama na sama lam papa to kucha na kati ya marche oyoko sani toyeko sala toyeko déclarer ba droit na biso ba droit nini
toye ko sal to déclarer ba droit na biso pona muto ya seni ba tiena moyibi to boyi corruption na katia mboka oyo mbula na mbula tozaka boye depuis 2011 kaka corruption soki baye ba pesi mbongo na batu moyen électoral e kamalamu ezate mbula oyo to boyi ba mama bazo souffrir mbongo ezate bana basisi ba classe bazo telangana kaka ga groupe moko songolo pakala gazana coin pona ko bongisa makambu ba baby sana kacha mboka oyo oyo mabele na biso tozana ngona maboko bakoko batikela biso mutu mweko ko chikala ko kabola yango ke merci beaucoup maman na biso papa mbote mbote papa papa tena kamera kuna tokutyo awa tina na awa na kacha marche zani tina na ngana yeli awa na pasio biso bana kongo tozali komona elobaki na biso mutu asali bilanga ye moko na bilanga wana salia azin kona na ebele ebele nkule elanga wana nkona wana aleli yangote nkule ele mutu mususu omuni likamango pe ba yeli biso likambo ya dollar dollar ezoko boka biso pasi mingi biso tosa ba kongole fara ya dollar ya utaka biso wapi nani koko na biso sinaki mukanda ndia biso tosa na fara ya kongole merci beaucoup papa la évoqué makambo ya dollar bandeko balandi tozali kokoba na maso na biso na station ya de bonhomme na ville province ya Kinshasa de toko ben invité na biso wa na biso wa président Didier Kabila litenge ya kozonga ressources na biso apamba te ya azali invité na biso permanent en attendant que l'Igue nationale aille bongo tokoba na masolo. Alors président ozali mokambi ya grand équateur en marche et pas bana membre na yo opesi bango message nini nazali ko senga na ba organisation nyonso oyo na kambaka bio na bio grand équateur en marche les pétroliers sans puits baso ba se mobiliser lokola un seul homme balanda mitindo oyo bakonzi ya likolo baza kopesa po mbongwana ya solo ekota na mboka Congo tolingi tokoma baumbu na mboka na biso moko soki otali makambo bandeko ya ngambo bazali kosala bazali na politique ya occupation bazali ko concurrencer bantreprise ya l'état okomona lokola port ya Onatra ya Matadi basali port na kati ya port basali port mususu na boma ndenge moko au wanazo zone abiso za nyama te mais un individu a privilégié à sali bazo na ekuna ko akolta kambongo na emoko alors toza ko senga na bana mboka ba tel mapo ke politique ya occupation oyo oyo le prodé ya sikalinga comme na mboka oyo akende libela on dirait bango ba l'équipe bien na ba stratégie politique ba l'équipe biso na corruption ba l'équipe biso na mayele mabé biso na tango biso tozali koluka bondoki na bango na butu ezali mwa poigné moko ya muke ya batonde bazali kokonza mboka mobimba et population asengela comprendre que biso tozali ebele koleka bango pona nini totiki mwa minorité moko mais bino bozali ebele na parlement ba bango bazoli ya bino président parlement populaire yango yango tozali koboya makambo ya malonda parce que malonda azali kotambola sur le pas ya na kona inanga ndenge nanga tambolaki ndenge ngoimunda tambolaki ndenge malouana tambolaki yango balingi susu ba fabriquer mususu pour que baya na 2023 bazonga susu kokonda mboka alors mboko yeko empire na bango tokotemela bango 96% ya population ti na suka ti bakokende Thank you.
Champion, il y a une autre.
RDC, RDC. T'as pas besoin de passer des belles. Oh. Mais monsieur, voilà quoi, t'as dit. N'as-tu pas mutu comme ça? Jean-Pierre, il y a des chemises à faire. Ah, c'est ma drapeau, Ah, il y a un drapeau.
Thank you.